Moi, je suis pas là quand on sala animation na nga, nasala bêtise, tu vois. Nga asalaka animation ya droit. Or azolamba, azoloba mama na bana, azolamba, azoloba mama na bana, azolamba, azoloba. Donc ba DJ bayembaka bêtise, nayebi te so babimaka, parce que ngai natangi na Gombe, nakoli bien instruit. Ngai la nasala baanimation na nga, nasala babêtise te, tu vois. Da yo mpo ondima ye kaka te. Oh, ye ya DJ te, ye aza DJ te. Bango baa bato oyo ayokaka nde biloko biso tosalaka, tu vois, parce que lelo nayebi so vérité, hein, mama. La plupart omona musique oyo ebetama na Kini, tous les musiciens bazwaka baplan na nga, tu vois. So oza DJ, oyembaka babêtise, donc tika na seke mosala eza yo te. Conseil nakopesa ba DJ yango wana. Donc mingimingi bo réduire bêtise. En plus Bonjour, bonsoir, balandi émission Mal à l'aise. Balobi na masolo ya net, botikela Congo Millennium. Soki bino boza makambo, biso na Congo Millennium toza solution. Merci à toi mon boss Ricky Dibenz. Motema ya mama Jolie Dibenz. Merci à toi Trésor Bokulaka, balobi mobala mokusa leki taba na elengi. Wumela. Merci à toi Deba Lokosa, balobi staff Mayinda nde makambo bazwi wapi. Émission ya lelo, naza nga moko te na plateau, naza na invité na nga. Na profite napesa ye bonjour. Bonjour papa. Ouais, bonjour, bonjour la grande dame babige DJ Kabalanga eyo, autrement dit Safouraye. Donc mokili mobimba eyebi charge. Donc nayebi ke mission elandama trop libanda. Donc lelo, donc naa mpona bino DJ Kabananga. Donc question na yo nyonso orépondre, donc naa mpona orépondre nango quoi. Merci DJ Gabananga. Okoki kobetela biso parcours na yo, obandango nde nini? Bon, DJ Kabananga azalaka na musicien, artiste, na bosse na baorchestre ebele. Et puis ntango moko ba 2009 na se décidaki nakende Braza. La nakendaka Braza nde place mpena naya kobanda mpena makambo, parce que napesi mpe ya son âme DJ Nono. Donc vie wana nde apesaka nga makambo na Braza. Donc DJ Nono Faro Faro. Après wana nabeti bashow, nabeti bashow wana nazali no artiste, nabeti bashow. Bon, ntan moko boye esengai fai nakita Kini mpo nasala promotion ya disque. Nakita Kini boye, nakutana na DJ Marula, na présente mpe makambo, ayoka baanimation, mpo nga nde motu nayaka na basakuba. Soki bameli oyo basakuba oyo baanimation na coupé décalé oyo na afrobeat, Kabananga moto ayaka na makambo. Donc là nayeki, nakutana DJ Marula, mpo nakutaki alamu wa vitesse. Et puis là tokangami mbamo, epesa g yango moni nti lelo azalaka Saforai MC, mais lelo akoma DJ Kabananga, tout le monde respecte. Neti kaka parcours na yo, donc papa na yo eza DJ oyo Amarula, ye nde papa na yo, moto abimisa yo. Donc nga na vie na nga nakozala ingrat te. Donc DJ Marula, nalobi teke ye abimisa nga, tu vois. Je faisais déjà la musique. Donc l'heure nayaka na musique na nga na Kinshasa, coupé décalé ezalaka te, makambo ya kiDJ lelo ezalaka te. Omonake DJ azobeta, aobinisa, aosala animation. L'heure nayaka Kine, nakuta na Marula, tosala lokola collaboration, parce que Marula azalaki DJ, tu vois. L'heure na ye asanti ke motu wana bashow, mpo ngai nayaka biloko ya barafat, ocomprendre, oyoka mpena baende mama na madesaka mwana masimbaka mwana kalese, tu vois. Toye na biloko wana, tokotisa yango na game. Donc yango lelo DJ Kabananga naopesa makambo, donc na na charge. Ah oui, balobi DJ Kabananga opesa makambo wana charge. Question na nga mosusu ezali boye, DJ Kabananga: soki tolandeli bien ke bino mpe ba DJ boye na trop bêtise na makambo ya monde yango, omona DJ moko asali nzembo na yango, toujours boyembaka bêtise, mpo ani? Bon, wana ndeti ngai omoni, ndeti lelo ekomi kaka moto afandi na palin, ayekoli ordinateur, akomi DJ. Eya lokola moto wala receveur, mbala moko soki okomi chauffeur, bacode de la route miso oyebi te, tu vois. Ngai naza DJ, nayembaka, ngai naza bagenre babêtise te, tu vois. Ngai lea nabetaka musique, naopesa, naobeta musique, parce que nabetaka musique esoki ekomi na ntango ya baanimation, nayebi ke naa parent, parce que naa parent. Nayebi ke bato baclient bayaka baa baparent. Moi, je suis pas là quand naosala baanimation na nga, nasala bétise, tu vois. Nga asalaka animation ya droit. Or azolamba, azoloba mama na bana, azolamba, azoloba mama na bana, azolamba, azoloba. C'est-à-dire que Trésor bokolaka boulot, mais mare na pala atikala olamba, aloba, azolamba, aloba, aloba nini ate okei suka na yo awa, ocomprendre awa, donc naosuka awa, tu vois. Obike yo ya mystique, wa mystique, azolamba, azoloba. Donc eloko wana ezongisi nga na makambo ebele. Azolamba, azoloba, ozoki na idée wana wapi? Eza inspiration fo eyaka. Voilà, ale machuku machuku machukuma machukuma machukubenda simba, arrête-moi, tala système G, tu vois. Donc ba DJ bayembaka bêtise, nayebi te so babimaka, parce que ngai natangi na Gombe, nakoli bien instruit. Ngai la nasala baanimation na nga, nasala babêtise te, tu vois. Babiloko ebele, ale pondu ya mboto, fumba ya koko ya buyon, balamba na nzungu ya mbodi, baya na sani, bana balia na nsima nango bakomi minene, tu vois. Lelo batutu bakomi minene, tu vois. Esanga animation, osala animation, opesa conseil, tu vois. Ya te lelo koyemba DJ, olalaka na ndako na bino, bimi DJ, okomoyemba babêtise. Non, on est des parents, moi je suis parent na bana, donc nakosala animation moko boye oyelaka te mwana otuna papa e wana ya oyemba ye nini o okomi osala. Comme si bino ba DJ eza pena fo oyemba bêtise mpo musique na bino ezwa succès. Na wana ti elo omona oyo soki mutu moko oyemba boye, nakotanga yango te mpo toza baparent, tozoéduquer masse. Donc eza esala mpena soni, omona ovanda boye, batia yango na écran quelque part, esala bien te. Omoni lelo baye ebele, ba DJ baye lelo ebele. Quand biso dondo osala makambo ala ya bêtise te, tu vois. Ndeti oyo oloba osala banzembo, ngai nauti osala nzembo. Nzembo nini oyo bando osala oyo pene ebimisa yo DJ Kabananga? Mpo ngai nayebi na ngai yo, ngai mpe nandima yo, Ben mpe andima yo, mais sikoyo bato mosusu bayebi te, balinga badécouvrir yo. Bon, omoni na banzembo, tu vois, na banzembo nasala eya problème esengaka fozwa makambo, tu vois, parce que na préparation na voyage, na osala baclip, tout ça là, parce que nasali banzembo na nga, bato baosepela nango, eya bien. Nano ebimi te, toloba. Donc ebimi déjà, audio eza déjà ezobeta. Biso ta mo eloko mo boye po un jour mpe bakoloba mpe bayibi yango, mais biso tokozala ndeti mwa témoin ke DJ Kabananga alekaka na Congo Millennium, eloko wana pene eza ye. Abominga na sentiment. Ale papa na bana akoti na ndako, akuti bana bazobunda. Ale mama na bana azongi na ndako, akuti biloko balambi. Mama ape ape te, ape ape Kabananga ape ape, tu vois. Biloko moko bongo ezoya, nayebi ke bato babina na oya na pupola moto. Donc courant ekei na palin, esenga sikoyo fo babebe basele poto pupola moto. Biloko ya sika ezoya, donc pupola moto ezoya, donc badanse ebele. Donc c'est moi qui fais danser les gens. Osenti que quand on dit l'ambiance, quand on dit la musique, c'est DJ Kabananga. On dit l'ambiance, c'est Kabananga, tu vois. DJ Kabananga, na mosala nyonso ezalaka na motu oyo okondima idole na yo mpe azalaka. Siko yo, idole na yo ezalaka nani? Batimbre na yo soki olande lokola DJ Rafale, mais yo moko siko foloba mpena oyo ozalaka na ye. Bon, ndeti ngai mpena, mpo naza ingrat te, ngai nayoka Arafat Yorobo. Donc nayoka trop Arafat, parce que biso dans la Braza tondoka trop bacoupe décalé. Osenti lelo afrobeat eye, tobwaka na baafrobeat, mais akozala te ke o nazala na idole na idole te, parce que ngai mona lelo musique, mais mutu loko na nde oyokaka trop ezalaka DJ Arafat, parce que na nde oyoka babiloko na ye badéborde likufa, tu vois, eh, parce que ngai na nde oyoka trop biloko ya libanda. Na monde na bino ya ba DJ, nani sikoyo aleki oyo obanga koyebi ke ye soki mpena ya obeta mpenza te, akotisanga malili? Ah yaya, ezalaka kobeta okotisa malili wana ekomaka mosusu. Kobeta oyo okotisa malili ezalaka te, parce que musique ya répertoire, tu vois. Parce que omoni nde eza mpe ya bato mosusu neti biso boye. Ah, soki mpena Tatiana osala mpena émission ya politique, en tout cas esalaka nga bien te. Tatiana mpenza na baqualité boye, parce que yo mpe oza mpe na mwa motu moko boye aza na baqualité wana. Bon, na Kine, Afrique, nayebi te, apart nabangaka David Guetta. David Guetta oyo amundele aye na kobanga, tu vois. Mais oyo osengi mpena batiki matosi, ah, on va faire ça. Otie tembe osera to. Oh, DJ Virus. Master V, ouais. Master V nayebi ye. Otuni nga, je connais beaucoup les DJ, ils sont pleins. Nayebi ba DJ ebele, nayebi bango ebele, tu vois. Yo oza na moto oyo mpenza ondima na yo, omoniki akoleka yo mpe, mpo eza yango akolekwa aza te. Te, balekaka motu te. Oleka nga ndeni, oleka nga ndeni, mpo miziki biso nde toosala tobeta. Oleka motu, alekaka motu aya te. Faut améliorer. Okoleka nga na lelo, siko na lobi, tu vois, parce que lelo makambo ekoma ebele, tu vois. Pesa makambo, ozwa makambo, tu vois. Moto akoleka nga ti bon, nayebi te. Mais okaba nanga mpena, tobeti ndule, totiki ndule, toke na animation, totiki animation, toke na danse. Alobi mwana nani, garçon moko abimi oyo Vodacom ebimisi, Ben komone nani oyo Vodacom ebimisi, oyo azoyemba mikolo bolingo na ngai Diez Maweti de yo mpo ondima ye kaka te. Oh, ya DJ te, ya DJ te. Bango baa bato oyo ayokaka nde biloko biso tosalaka, tu vois, parce que lelo nayebi biso vérité, hein, maman. La plupart omona musique oyo ebetama na Kini, tous les musiciens bazwaka baplan nanga, tu vois. Na plan na ndeni. Oh, basa, oh, tu vois, ndeti Mainda, on est à l'extérieur, tu vois. Nakenda basoirée par-ci par-là, okosala cri boye, omona osutuki, oka mpo bagrand leader ya mboka oyo, tu vois. Bato mosusu lelo aa na inspiration te, ayebika fana kovanda pembeni wana Kabananga lebe esprit yaka azwa ata mwa ndambo, tu vois. Bazwaka na bango, tu vois. Mais là akozwa, ozwi lokola photocopie, ma original etikali, tu vois, c'est ça. Ah oui, bino mo boyoki, balobi bozwaka na bino ba photocopie epa Didier Kabananga, original etikalaka. DJ Kabananga, sala biso mo eloko moko boye mpo oyo oza DJ, malgré toyeya biloko wana eza te, mais koyoka yo, komona yo, donc makambo eza. Balanda émission Mal à l'aise, basanti mpenaki te nazalaki na DJ Kabananga. Mal à l'aise. Ale palizonga, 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 zakade zakatukulaka mwana DJ Kabananga ye nguruta ye. On y va. Minuka fungula ye ma bakuyaka tucheze mama azolamba, azoloba mama na bana, azolamba, azoloba Trésor oke boulot, merde pala aloba lia te okei suka no awa, tu vois, c'est un peu ça, quoi. Ah oui, mon vieux Jacques Maelanda, nazolamba, nazoloba. Mon vieux Izi Maele, nazolamba, nazoloba. Mon vieux, toi-même tu sais, Joël Nzola, nazolamba, nazoloba. DJ Kabananga, tokomi presque na suka émission, tozokita déjà na suka émission. Esila vambo. Esila 20 minutes te be nalobi nanga minute mpe na ekomi oyo yebi kaka masolo, donc minute ekomi na suka. Conseil nini okopesa bato bayibaka bino bacri ke yo osali cri na yo, ozwi etat na yo mpenza ya koconcentre mpo osala cri na yo, mais motu moko boye ayoki kaka DJ Kabananga alobi, abwaki, ye ayibi yango? Conseil nini okopesa bango? Bon, conseil na ngai wana ba DJ, tu vois, baoyo boyembaka trop babêtise, tu vois, on est des parents. So oza DJ, oyembaka babêtise, donc tika na seke mosala eza yo te. Conseil nakopesa ba DJ yango wana. Donc mingimingi bo réduire bêtise. En plus, quand tu joues la musique, faut laisser la musique, hein, respirer aussi, tu vois. DJ Kabananga est là, donc nazali dans disponibilité, donc Basouffle ngai babela de Londres, alobi komona bino ba DJ bozalaka na habillement na bino mo bolataka trop fashion, ezalaka nini? Eza kaka ke mpo oza DJ faut olata bongo to eza nini? Bon, elamba d'abord, yo yebi, un DJ, tu dois être propre, tu vois, faut être propre, hein? Elamba ezalaka mpona kobomba corps. Elamba bien yaka couche oyo toyaka nango moki, tu vois. Donc Kabananga azali mwa bacontact, tu vois. Ouais, limora contact, mwa libanga, mwa 3 4 personnes esali wana. Avant opesa libanga, napesi Christopher babi Christopher Ndongala, un beau bébé buchu na Bandal. So wana posa na yo mo nayebengaka nga, hein, ya buchu mpena ya chasse. Bon, numéro ya DJ Kabananga, oyo nyonso alinga azwa DJ Kabananga, 0 ya libanda ti 00243 85 00 97 4 5 6. Donc mpona bandela susu, bozwa yango, bokoma, parce que makambo yango 085 0097 456. Donc DJ Kabananga ali o feti o partout o na oya, parce que nga mo Mister apesi elengi. Badédicace na ngai, napesi bana tu ya Bandal, bana Selembau. Bana Ngiringiri, bana Bumbu, bana Ngaba, bana Macampagne, partout napesi bino mbote, nabosani te bachaere, bana Efe, bana Nguba, napesi bino bambote trop parce que bino nde boyaka boye. Donc badédicace na nga boss Gaus Kebe, bon frère propre depuis Angola, nabosani te Trésor Bokulaka, mon gérant Deba Lokosa, papa Mahinda, DJ Eradi, DJ Papa Nova Virus, DJ Anne, nabosani te MC DJ Yann, balobi DJ Yann na misapi ya mikolo, donc bambote na yo vraiment, balobi soirée ekeyinda wana, namoni soirée mayinda, donc le 18 tozala wana, biso mpe tokoya tozwa, totia maboko, tozwa mpe ba image. Nabosani, nabwaki MC Red Bill Fuego, donc sans oublier mon boss Regan C4 C C C Diable. Donc makambo yango wa tozali DJ Kabananga chaque jour de lundi au lundi, donc tolalaka te, église yaka moko, ambiance oyo totika yango na se te po eleki elengi. DJ Yann tomema yango likolo, donc DJ Kabananga Hong Bag le mystérieux, donc check check, big up, on est là pa. Voilà, bino mo bouti olanda ndenge DJ ndenge bolobaki ke oyo ba DJ bakoma koyemba ba bêtises, lelo to trouver tokiti kaka na Mayinda na Bandal, toluki DJ oyo boyebi oyo aza na succès, boyoki ndenge alobi, eza nango façon ya mutu aza na ndenge na ye na balinema na ye. Yo mpe moto osalaka bongo mpo omoni ke nzembo na yo mpo etekama, il faut yemba bêtise, yeba mpe oza na bana, oza na bandeko, faut éduquer masse, eza bien te. Voilà, balandi émission mal à l'aise, nakomi nanga vraiment na suka émission, bo comprendre mwa makele mpo toza mpenza na kati ya Mayinda. Bambote ebele epai ya Joël Nzola, toi-même tu sais, Jacques Mayelanda, mère d'Ebs Trocadero, ma maman chérie, tolanda bango te di baza eloko te, baza pamba, baza bien te, ba fille moko ya bongo bongo. Bella de Londres, ma petite sœur chérie, Ben mon caméraman, balobi mwana moke na misapa mikolo. Oh Ben. Ben. Ben, Ben, Ben. Babi Christopher, un bon Ben. Bouchou. Ben, babi hein. Ba caméraman baza na bango. Mais na senti Ben. Caméra swag et mo pe swag, donc Ben, Ben image wumela zoomé bango di avec la danse caméra vidéo. Ezoya bientôt bobi nango. À trois mon oncle propre Izi Maele, Lotin Lotilo, un bon tonton à Bruxelles. Freddy Makambu, mwana poto asola yaka tikaka ba valise. Toloba toloba te. Judith Maseo la métisse noire. Balobi eya bongo. Otikaka bongo likemba, biso toleka kaka. Pesa respect na maman abota bana. Na mutu abota, na mère d'Ebs Trocadero, maman na Bella V, Bella de Londres. Bino nyonso bolingaka na ta mal à l'aise, na mal à l'aise yeyo. Nga nalela bino. Oh, na ta mal à l'aise. Nalela bino fort. La Mon boss, traumatisation. mon boss Ricky Di Benz. Balui papa aliaka na batu. Mon boss Ricky Di Benz, papa ayebi osolola na batu. Motema ya mama Jolie Di Benz. Salut. DJ Gabananga na masolo mpena ya vacuum, nde pa masolo ezala na vacuum mpenza ya DJ mpena oyo toyebi babima, ba DJ ya Abdul, ba DJ ya Marula, ba DJ Babo, bango mpe baa na vitesse, ba clip toomona eleka. So mpe lelo DJ Abdul aleki awa, omona bana balandi. DJ Marula aleki awa, omona bana balandi. Parce que yo neti kaka ampleur mpenza eza te, yo oza na mutu te, oyebi mutu te oyo asimbelaka bango. Bon, omoni na oyebi solo moko base lere wana base fosela yango na minute oyo ba DJ wana to otanga wana bayebi, parce que bayebi qui est Kabananga, tu vois, parce que avant Safurai azalaka, mais Safurai après tamo alimwa ekoma DJ Kabananga. Donc base ou base te, nga na koleka 5 personnes Kabananga okole mutu mosusu oyebi ye te, tu vois. Omoni kaka 5 personnes nde ozomona bango nde yango, bango nde succès yango wana. Voilà, napesi oyo, hein. Par exemple, napesi oyo exemple, tu vois, toza na 24 communes na Kinshasa, tu vois, soki déjà 20 communes bao reconnaître déjà Kabananga, parce que oyo Kabananga joueur te ya DJ, tu vois, parce que ntango bapesanga nkombo ya DJ Kabananga ezali parce que na frappaki fort, tu vois. Lelo vitesse makambo ebele, tu vois. Oh, mbangu mbangu pema, malembe, malembe. Masolo mpenza batie mpena DJ Abidul mpo na makambo na ye, batie DJ Gabananga. Omoni te ke ndeti kaka okozala mpena na te frustrela te. Le combat est facile quand on connaît bien son adversaire, tu vois. Kabananga bangaka te, tu vois. Lelo okosala yo lobi eye kote, tu vois. Baotanga DJ Abdul, baotanga DJ Marula, baotanga DJ Kabananga. Olinga olinga te, ekomamaka déjà, tu vois. Wana soit oboya yango ndeni. Relation nini ozalaka nango na bavie na yo wana oyo otangi? Relation à bon terme. Bonjour, bonjour. On se salue, on se salue. Tu me salues pas, je te salue pas. Oyebiki ba bavie na yo? Te, oh, na âge. Na âge. Bango bayebi âge na nga te. Nga na vie te na monde ya musique. Vie na nga te. Nga na vie te. Ba DJ ba Abdul, ba Amarula babima kala. Wa yo yebiso na musique ozalaki te. Bon, nga abimi lelo. Nga abimi lelo. Lelo otanga komba DJ non. Oh, ayebi, tu vois. Parce que Brazzaville nde toyaka na makambo, tu vois. Nga na vie te na monde ya musique, na vie te. Tu vois, les collègues c'est bon, c'est complet, tu vois. Il y a des collègues, mais bato ebele bakokende ba vitesse. Biso sikoyo na na vitesse ya malembe, tu vois, toya. Omona, batia antilope na koba, basala course. Antilope te amonaki a makolo mbango akimi. Koba oyaka malembe, Kabananga ye wana. Wani yo mpo oluki ozwa mpe mwa vitesse yango te ndenge ezalaka. Oh, mais vitesse eyaka nango te. Vitesse yango sikoyo olingi nasala ndenge, hein? Hein? Nakoma cimenterie de Lukala obeli naoyeba te, tu vois. Eloko wana mpenza yango mpena tokobetela se te. Babi eloko wana ezalaki mingi na jeune garçon, mais sikoyo ekomi mpena bino ba DJ nde bokomi na somo. Omona DJ moko boye aosala na boîte moko boye, akoma ne momi ya boss wana. Pourquoi kobimisa vie na yo kaka mpona biloko ya bongo, mpona succès, mpona G? Bon, wana ya ba vie privée, tu vois. Nayebisaki eloko moko na ebandeli. Avant ozala DJ, nga nazalaka artiste. Donc Kabananga soda. Donc soda oyo mona osala soda makasi. Donc so esenge ha, atiaka ha, tu vois. Hein? Oh, mituka c'est rien. Il y a un moyen de déplacement, tu vois. Mais oh, important, c'est important, bagage musical, faut ça là. Comme Kabananga nde abo charge, tu vois. Comme si bokoka makambo yango te, po pourquoi kondinga obima na moninga no mobali? Mpe so otali plupart ya ba DJ nyonso biso toyebi, oyo yo mpo oyebi, bakomaka basi ya bato na baboss na bango. Sikoyo bozalaka mpe na basi, bino ba DJ yango boza basi na bamibali na bomoi, mpe bozalaka mpe na basi. Maman, maman, yo a grand prêtre, mère ya presse, tu vois, faut pas confondre. Oh, Kabananga, oh, solana soda. Tu vois, Kabananga nanga, soda makasi, tu vois. Ba biloko wana, oh, biso, nga na sa musique po eza na makila. Ya na yebi DJ la obeta bien. Ah, Kabananga na kolonga ne na bandal. Na okende na yolo, il va cirer. Na okende na ville, il va cirer. Tu vois? Na voyager, ok, partout je vais cirer. Tu vois? Dans musique ya te sans wana, peut-être yo ndenge bango ba, tu vois? Parce que Bi liboso yaki ba PD, bande otambola pena bo, mais sikoyo ba PD ekoma ya kobombama, ekoma kaka omona DJ moko aza na PD. Donc bamoni ke boboni na ba ligne wana ya kimwasi, bato baotimbela bino bitete na biso. Kamona kaka mutu DJ moko ayebi nde mosala yango te, mais atie kaka ordinateur nde po ayebi ke kuna mundele wana apesaki mwa 600 000, mwa 600 $, mwa 600 €. Kabananga nakembaka te, nakelelaka te. Tout le monde matolo eza autorisé. Nakelelaka te. 100 francs, 1000 francs, nazo on a palin. Mais combo lelo un jour vient la roulage, tu vois. Lelo pepe so côté la ngana na obo na loba. Parce que avec Kabananga soda, tu vois. Dans la vie on ne sait jamais. Lelo ko soit Kabananga, tu vois. So là on soit vitesse. Pour na vitesse. Parce que là on soit vitesse, au moins teke. Bien kolobi bien. Là on soit vitesse. Non, on vitesse. Oh. Toi la vitesse, toi la course. Nde toi la course. Na DJ à Bidoul, bien na DJ à Marula ou bien na Babo. Te, toi la course musicale, tu vois. Nga nde na boye. Oh, oboya nga komi boy, tu vois, oboya Kabananga ndeni. Partout omona, partout omona lelo ba batu tu wana ba oganga, ba ebi. Ya na ba DJ mususu amoni Kabananga ko mal à l'aise. Akomi mal à l'aise parce que aobanga, aobanga jwana marteau asomola obeta mix na konime na kobina na kobinisa mpe bato. Ngai ya mosala na nga, tu vois, ngai na considère yango mosala na nga. Donc nakokufa artiste, nakokufa DJ musicien. Oyo pena cimenterie, rien. Mama, je suis parent na mwasi na nga alingaka trop somi Samira, tu vois, na normal kabalanga normal. Ah oui, mon papa chéri MC Mingiedi.